Merci, Nege Bozake Bele à Kolanda Jean, Lingala Facile, Tolaki Sibino, mariage Oyo, et Zalaki plus médiatisé, Mokolo Elelo et Salam na Grande-Bretagne, Bastar, ya Nenge na Nenge va se retrouver Kuna, Tolaki Sibino Nenge Mama Olive, Première Dame de la République, à rendre visite à la chef spirituel ya Église, ya Bima, Pe, Toye, Tolaki Sibino surtout, Moutou Oyo a battu les records, na kote le misa Loboko Moul pendant longtemps. Loboko ya Kekwa Lumumba ekosa 38 ans Guinness de record nde bimisi biso yango na soso pe nouvelle ya mawa oyo ya liwa ya bimi ombale André nde to pesi bino lingala facile toujours wana pona ko servir bino édition zaki ya Fabrice Bagaza na gogo yongolo sima caméra Jerry Golima Nathan Siata elongo na Gero izaba boko bazalaki wana pona ko salisa biso pe bino bom vivre les sous journal oyo avec impact na idéologie yo kalisese. Mula ezalaka nango manduki te ezalaka nango pe na ba pakete. Kasi soki bandi ata bwagina feti to bwagina matanga pino nyoso mbango 100 mètres. Ya salaud